Sango makolo akende sango akende kosala na ye tour. Et puis ce qui nga eloko ezo étonner nga eza nini? Musique ya sango eza ya politique. Émission. Émission na ye eza ya politique. Siko elongwe politique to ekomi Fally, ekomi bosolo na Fally. Nga na comprendre te. Aza journaliste ya investigation ya mabe eza. Eh aza journaliste te. Sango. Aza journaliste te ando teka ba kisi ya bokoko. Oh. Lokola na kini aso tolamuki tokomisi bato ba journaliste. Yango moni ebima biso na buzoba. Déjà koloba que Fally faut kaka azala azalaka obligé oke samba déjà devant Gauthier Sey déjà wana Gauthier Sey faut alongola wana mutu na ye. Soki alobaka makambo ya Fally te nga no tolingi tofanda na plateau totanga nkombo na ye. Pour moi je demande ya Fally Ipupa mpo na crédibilité na ye mpo na kistar ne ya monene aza a, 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 a retire plainte wana. Époque nyonso ezalaka la leader nango ba succès oyo bawera basala yango ti ya bawera basala yango sauf kaka eloko ezokesenisa wera na Fally parce que ya Fally ekoti mwa kozala ekoti mwa prof ekomi mwa professionnel en fait mm -hmm. Mais sauf kaka que lelo ekomi professionnel ya bafere ya bawera ezalaki bongo te mm -hmm. Parce que ya bawera internet ezalaki ndenge eza lelo te. Exactement. Et puis ya bawera bazalaki na badisque d'or ya sinep te. Mm -hmm. Bazali na badisque d'or oyo ya baproducteur. Mm -hmm. Donc omona mwa bokeseni. Mm -hmm. Ozo comprendre? Mm -hmm. Bawera basalaki basuccès wana babetaki ba stade de martyr sans VIP. Lelo Fally abeti stade de martyr avec VIP. Vraiment banzembo ya français oyokango te. Ntango nango ba banzembo ya français veut dire banzembo ebetaka. Yo yembela nzembo ya français Wera yemba ebetaka. Bino moko olukela français makambo to nini? Naoloba bien mpo na Wera. Omoni nde sikoyo naoloba bien mpo na Wera, yo ozolinga kaka naloba mabe. Makambo oyo ekoti politique. Oh, na ndenge. Oui. Ekoti politique, yo ozomona kaka moke. Mais plus tard tomona tokompoko ekoti politique. Fan ya naza fan ya musique congolaise. Mais musique nyonso te, musique oyo ebetaka bien. Yango ndenge na fan nango. Soki obetaka musique bien te nakotika mpe kozala fan na yo te. Ferre atekaka musique wapi? Mpo namoni olingi okende nga neti bagaulois. Ferre atekaka musique wapi? Ferre a combien d'abonnés sur ba page na ye? Soki azalaki na ba vrai fan nde akenda déjà likolo. Mais tant Ferre azokoka kozala na plus d'abonnés te. Banzembo na ye ba challenge na ye ezosala pas même ba 1 million. Bato bakoba yebisanga moto oyo bino bokomisa rivalité ya Fally. Asali combien d'années azala na album te? Asali combien d'années abeta même pas ba concert à terrain? Azala awa pa voyageaka. Ntange nanga 4 musiciens oyo omonaka ngo na Congo aosala succès mais aza ne local. Maza local. Ouais. Hein, oyo baza ba locaux. Mais basala na bango succès awa mais libanda en tout cas te baza kaka ba locaux mpona Héritier. Ntango otangi Héritier olobi local. Aza na succès na mboka na biso. Oyo nani komoni nani? Maza local mpona yo Héritier. Gali. Aza na succès na mboka na biso. Maza local mpona yo. Jazz Mawete aza na succès na mboka na biso. Fabregas aza na succès na mboka na biso. 4 ekoki te. Bango tu ba locaux. Eh bobi botika ba Fabregas bazwaka pe msu mwa ba biloko wana te esala bango bien balekaka na ba TV bazwaka te. Carrière ya Ferre lelo elobelaka wani? En tout cas carrière ya Ferre azali mutu mwa asala ba effort mingi te. So na bino apesa sur 10 na carrière ya Ferre ana 4. Ah, chance nini okopesa na dynastie oyo créneau te babimisa yango te po se pola eza daa na image ya mabe. Salut, c'est bel et bien l'artiste comédien Jean Molayi. J'habite à Paris et pour moi, Sendwave va changer complètement la donne. Moi et ma famille habitons en France et souvent nous envoyons de l'argent en RDC, République démocratique du Congo. Avec Sendwave, on peut envoyer au minimum 1 euro, ce qui me permet d'envoyer souvent des petites sommes à mes proches. Et c'est super facile, je peux l'envoyer à la maison avec mon portable et sans frais. Alors, dès aujourd'hui, téléchargez l'application Sendwave et découvrez les transferts d'argent simples et sans frais. Frais. Grâce au code promo Congo Mokili, vous pouvez bénéficier de 10 euros lors de votre premier envoi. Je suis Enoch Binta, je suis votre journaliste d'investigation. Ah, mobali ya moninga. Très chers internautes, merci. Salut à toute personne qui nous regarde à ce moment. Ezali oyo ya bino Enoch Binta, molobeli na bino oyo toyaka toujours wana pour kokopesa bino basango maye matali baactualité musicale na temps réel. Bobengaki nga non TikTok, en tout cas mikolo c'est bon, hein? Bobengaki nga, bobi non tonton rekoyamba lisusu ser wana alobaki bien. J'ai dit oh, ser wapi? Na mbe baser ebe te oyo banda olobela Fally kitoko wana. Et j'ai dit ok, d'accord, c'est bon, je vais arranger. Et aujourd'hui elle est revenue encore pour que tout ça, la continuité. Il y a émission précédente oyo tosalaki na ye. Elle s'appelle Rolls, moko ya bato balobelaka Fally na ndenge ya bosolo. Donc naza bazolobela Fally na ndenge ya bosolo, bainformation fiable. Rolls, bonjour. Bonjour Enoch. Bonne santé? Oui, santé, ça va. Classe. Merci. Nasuki kaka wana lelo. Nayebisa o. Makambo ezokende? Oui, hein, ça va, ça va. Ndenge kaka yo ndenge omona, donc ça veut dire que mambo ekende yango bien. Makambo ekende yango bien. Bato babengai trop, bayebisi ngai kano te olobaki tellement bien yo mpo omona comment est ce que esali barage na bandenge ya baTikTok, ekoti Facebook. C'est vrai. Donc émission pene ekendaki mpo basepeli na ndenge obandaki koloba. Alors lelo tosala kaka continuité ya makambo oyo tolobaki, mais tokokotisa baactualité oyo eye ya sika. Boni orchestre ya Fally Ipupa? Oui, orchestre Fally toujours ekendaka bien. Trésor, orchestre numéro 1. Nga tokotuna nga boni orchestre Fally te parce que nga abetaka na nga mpa Fally te. Tuna nga nde actualité, c'est mieux. Mais orchestre Fally okeka bien parce que aza numéro 1. Non mais attends, natuni bo parce que oza olobelaka Fally mwa trop, hein, Rolls. Non, bino nde boconfondre de choses. Naza analyste, je travaille pas chez Fally. Mais nazosala analyste na ndenge moko ya bien, voilà. Mais ntango akotumba baninga mosusu mpona kopesa Fally bafleur, tokoloba nini? Non, nazotumba te, nazosala analyse selon musique. Mpo nini to biso tozosala analyse lokola musique? Bino fo bokosaka kaka bato nyonso bawarrior. Nga nazosala analyse ya musique ndenge musique etambola lelo. Oh, Rolls, oza warrior te? Donc yoka, nalobi nalobi naza warrior. Kozala warrior eza naza mutu fo nalinga musique. J'aime la musique de Fally. Wana oyo azokiti omati, nalingaka musique ya Fally. Mais pour dire que nazokitisa baartiste mosusu mpo na Fally, non, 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 non. Soki artiste moko aza nini actualité, pourquoi pas tobetele maboko? Te, loba, oza ata na loba na. Pourquoi pas tobetela artiste mosusu maboko? Donc lokola kaka tozo Fally aza numéro 1 na minute na musique ya Congo lelo, so tolobi vérité, ça veut dire toza kaka bato ya Fally. Moi je suis fan ya, naza fan ya musique congolaise, mais musique nyonso te. Musique oyo ebetaka bien, yango ndenge na fan nango. Soki obetaka musique bien te, na kotika mpe kozala fan na yo te mpo na oyoka eloko ne. Ndeti nini, musique nini ezobeta bien oyo ozoyoka mikolo? Formule 7. À part yango? Eza te. Formule 7 nde ebeta. Boyo ozolinga ovivre na ignorance ndeni? Tozala na Congo, na Kisasa ti tokendaka babar, baboîte, oyokaka musique ya artiste nini ebetaka à part ya Fally? Voilà. Oyo na babar yango kaka banda musique ya Fally ebandaka ntina suka. Nayebisa o ozwa u idée te. Ngai na mwa okamwa likambo yango. Musique ebetaka na Congo, c'est Fally Ipupa. Rolls, par rapport ya baactualité Fally Ipupa na Gautier Sei oyo atraitaki Fally Ipupa moto ya lokuta, atongi carrière na ye nyonso tu, bosangisani to ya carrière na ye na makambo etali ya lokuta. Tomonaki Fally amemaki ye na justice par rapport que non, alobi makambo ezali ya mabe mpona artiste et tout. Mais procès ya liboso Fally azalaki te, procès ya mibale Fally azalaki mpe te. Enécessité baproblème, bajournaliste mosusu mpe, je cite Israël Mutomba, akendaki mpe kosala na investigation na ye na Vivendi par rapport ya dossier ya Vivendi, dossier ya Gautier Sei na Fally Ipupa oyo ekoti makambo ya Vivendi na makambo ya disque d'or. Déjà au prémisse, ozomona dossier yango ndenge nini? Déjà koloba que Fally faut kaka azala, azalaka obligé okesamba déjà devant Gautier Sei, déjà wana Gautier Sei faut alongola wana motu na ye. Na ndenge? Ben oui, parce que eza na motu mosusu akosamba mpe ti soki otikala mona avocat na ye te. Bao bamona Fally aza moke aya kosambwa na, na aya kosamba na Gauthier Sey. Yeah, so Gauthier Sey alobaka makambo ya Fally te. Nga no tolingi tofanda na plateau totanga kombo na ye. Tolingi totanga kombo na ye te. Eloko ezoboma bango baza na ba preuve te. Déjà bakwei kota ba preuve. Pour te dire que Fally aza na disque d'or ya solo. Fally azala na contrat Vivendi, ya Vivendi to azala na contrat nango te ekokipe Gauthier Sey te parce que contrat ezalaka individuel. Donc contrat ezalaka ya ye ya mutu moko. Donc contrat mutu moko oyo asigné na compagnie moko boye, jamais bakoyeba nga na signé contrat na nga, ale noko yo vérifier contrat na nga, ça se fait pas, esalamaka te. Moi sikoyo place akwei kokende koluka Fally aya kosamba na ye eza na oka échappatoire po lobi baopusa ti baopusa kanga date lelo na biso dossier wana ekozala sans suite mpo akozala na baargument te. Pour moi, je demande ya Fally Ipupa, mpo na crédibilité na ye, mpo na kistar ne ya monene aza, a retire plainte wana. Pourquoi na bien a retire plainte wana? Makambo ekoti politique. Oh, na ndenge. Oui, ekoti politique. Yo ozomona kaka moke, mais plus tard tomona tokopoko ekoti politique. Il y a des gens baopostule ti bato wana, omona bango wana bafandi-fandi wana, omona baokami te, babimisa bafiche, baotia babanderole, bakozala lokola badéputé. Donc mpo sikoyo bato batura attention vers bango, il faut bazwa cible na bango wana na succès, parce que Fally est le plus populaire. Fally aza populaire pour le moment. Donc yango moni bazwi Fally cible. Yo kasi biso nyonso nde toza boye, eza obligé ke ndeko na biso sango akende akende ake po to kokende kovérifier na Vivendi? C'est pas obligé. Internet ezalaka wana, biso nyonso toyebi procédure ya internet. Lelo na internet so obeti na maison snep ta disque d'or ebima. Oke na Vivendi, okomona ke Vivendi eremercia eh, ba comment mona na nani fio akobeta affaire alanda kuna combien ne? Pardon? Fio ayaki obeta affaire alanda combien ne? Komona ezokima, mais Ferre alanda to ye ayaka nde na ndako? Te, Ferre nde alandaki ye. Komoni nani? Kombo bafi yango Grand cameraman, komoni nani? Je crois Barbara. Voilà, Barbara. Ah. So otali na kati ya Vivendi, bato Vivendi remercier ye na Fally. Donc ça veut dire que contrat eza nango, mais lokola contrat eza nango ya mutu mutu, so asigné contrat na eza kaka ya ye moko, balakisaka na bango mutu te. Sango makolo akende, sango akende kosala na ye tour. Et puis seki nga eloko eza etoninga eza nini? Miziki ya sango eza ya politique. Émission. Émission na ye eza ya politique. Siko elongwe politique to ekomi Fally, ekomi bosolo na Fally, nga na comprendre te. Soki otali émission ya sango nyonso oyo asalaka, so ayambi musicien nyonso sauf mutu te, fo alobaka akombwa Fally. Donc bao bakomi lokola baesclave ya Fally, ye na oyo amokuse wana ya mwasi wana, oyo amokuse ya mwasi, motu affaire amokuse wana. Affaire mokuse? Affaire amokuse oyo alobela mambo affaire. Donc bango mibale bakoma obligé, soki bayambi mutu na émission, musicien na émission, bafo batune kaka Fally. Moi je comprends pas bamusicien ya Congo nde bakomi komikitisa bongo. Donc bayambi yo mpenza leader d'opinion, mais baotuna kaka makambo ya Fally, et puis opesi journaliste temps bango moko. Yango moni babima baridicule. Siko koma toloba bino bosalela moto yango bémission, so Fally aleki na plateau, eza na journaliste moko ta kotuna ye makambo wana, eza na musicien moko ta kotuna kombo ya musicien kingani ya kotuna te. Ozomona? Donc voilà. Mais est ce que bato bakolobaka yango te, Fally akobanga kosala un face à face na Gauthier Sey, viki akozala na baargument mpena ebele te par rapport ya badire ya Gauthier Sey? Papa, aza na baargument boye, aza na baargument ebele te. Nde nini? Disque d'or ezali Vivendi, eza contrat na ye moko, eza contrat privé. Aobanga nini? Ye Gauthier Sey nde ayela biso ndenge abaki disque d'or eza ya faux. Ayebi biso ke aye kodémontrer biso ke disque d'or eza ya faux. Mais problème yango, rôle ntango kolobaka yango te, contrat na ye ezalaki privé, tandis que tomonaka Edi Badiate apubliaka contrat ya Fally na maison ya Vivendi. Papa, yo nde oza bosigne na osigne soit disant na Bralima to Bra Congo, oza na bamanagers, manager nako akoki kotia na page na ye: monsieur Kingandi asigné contrat na motu tel, esili ti. Siko ndenge yango biso bakongo tozala mayele te. Siko ndenge Edi Badiete apubliaki, elingi olakisaka fo sango akende osala démarche mpo akende ocontrôle contrat motu. Aza journaliste ya investigation ya mabe. Eza te, aza journaliste te. Sango. Aza journaliste te, andoteka bakisi ya bokoko. Lokola na kini aso tolamuki, tokomisi bato bajournaliste. Yango moni eyebima biso na buzoba. Israel Mutombo na Nalobi déjà yango ezomema biso na, oui, aza journaliste te. Aza nani mpo na yo? Nayebi te, aza journaliste te, parce que soki azalaki un vrai journaliste, ayebi ke contrat ya moto ezalaka ya ye moko, akoki kosala badémarche mo bête te. Nayebi te so balobelaka politike yango ndenge, nayebi te so balwa yango ya ndenge nini oyo ekomi na mboka na biso oyo bokende kolandela contrat ya moto. Non, ayebi te ke Fally aza plus sollicité na bamusicien nyonso ya Congo. Nani yango ayebi te ke Fally atekaka koleka bamusicien nyonso ya Congo? Nani yango ayebi te ke Fally na minute oyo ye nde moto aza na top? Oyo amoni akocontredire nga, omoni te. Napesa ye dernièrement, nabi oyo aza, namoni ke oyo aza na 10 chanson eleki ya Fally, aya kokomela nga na se. Sikoyo yango lelo su nayeli bango oyo akolobaka aza na plus de contrat ke Fally, baya kokoma na se. Et puis bayebisa nga na 2021 basali baproduction wapi oyo eza ke Fally bavevandi ekende kozwa musicien mosusu. Baya kopesa nga nao babiloko wana, bapesa nga nao baargument wana. Non, Fally bazwa Fally te, Fally bazwa mutu tel, parce que mutu tel wana azali na plus de succès ke Fally. Lelo baloba na nga musicien nini aleki Fally na succès, bakomela nga na se na commentaire, na oleka na otala. Et puis succès yango aleki en quoi? Et puis musicien yango, banzembo nini aza nango? Mais kolobaka wana te, Fally Ipupa aza musicien oyo aza populaire. Popularité ya ekabwana, ngambo ya Fally, ngambo ya Ferre Gola. Nayebisaki yo, faut faire attention. Ok. Faut faire attention. Omoni, biso nyonso nde tozala awa, bakomona innocent. Ata bato ya Ferre Gola bakolanda kolanda mutu, elingi koloba te koza fan na ye. Mais Fally a de vrais fans. Des vrais fans, ça veut dire que bazoconsommer musique na bango. Ferre atekaka musique wapi? Mpo na moni olingi okende nga neti bagaulois. Ferre atekaka musique wapi? Ferre a combien d'abonnés sur bapage na ye? So azalaki na bavrai fan nde akenda déjà likolo. Mais ntango Ferre azokoka kozala na plus d'abonnés te, banzembo na ye, bachallenge na ye ezosala pas même ba 1 million. Donc ça veut dire que Ferre aza penda na bafani te. Bizorbi ekanga ekanga. Kende sikoyo kotala challenge ya Bizorbi, ozwi bachallenge a Fally, omona Ferre azaka moke. Rolls. Vérité, omoni vérité, yo obengi nga Rolls, et pourtant nga na oloba vérité. Ntango oza fan na motu, faut somba CD na ye ti. Ntango oza fan na motu, faut otélécharge musique na ye, olia mwa 2 $, mwa mege kende. Quand tu fais pas ça, oza vrai fan te. Ntango okende ozwa musique oyo ya leader na yo, ozokende kotélécharge yango na ba DJ ya balabala, ça veut dire que tu n'es pas un vrai fan. Un vrai fan, faut asomba musique mpo amatisa artiste na nde. Lelo Fally amatisa, lelo so Fally amatisa, eza grâce à bawario. Et puis naloba yango, Fally aza bosseur koleka tous les musiciens ya cinquième génération. Na ndenge? Ah ben oui, hein. Na ndenge nini? Tous les musiciens ya cinquième génération. Na ndenge nini? Atravaille dur koleka bango. Bato bakobaka. Yebisanga moto bino bokomisa rivalité ya Fally. Asali combien d'année azala na album te? Asali combien d'année abeta même pas baconcert à terrain? Azala awa, bavoyageaka, azalaka na mboka oyo. Sikoyo faut kopesa mutu sens na époque na ye. Époque nyonso ezalaka na dirigeant nango, époque nyonso ezalaka na leader nango. Basuccès oyo bawera basala yango ti ya bawera basala yango, sauf kaka eloko ezokesenisa Wera na Fally, parce que ya Fally ekoti mwa kozala, ekoti mwa ekomi mwa professionnel en fait. Ozo comprendre? Mais eza nango ba même succès. Oyo aboyama nga na oloba ntuka mitiambeli. Mais botraitaka Wera local, Fally azali mondial, aza mondialiste, pardon, c'est un musicien international, Wera musicien local. Nalobi boye noki, nalobi Ferre, nalobi Fally bazosala basuccès, basuccès wana Wera asala yango, mais sauf kaka que lelo ekomi professionnel. Ya baFerre, ya bawera ezalaki bongo te, parce que ya bawera internet ezalaki ndenge eza lelo te. Et puis ya bawera bazalaki na badisque d'or ya Cinep te, bazali na badisque d'or oyo ya baproducteur. Donc omona mwa bokeseni. Ozo comprendre? Bawera basalaki basuccès wana, babetaki bastade de Martyr sans VIP. Lelo Fally abeti Stade de Martyr avec VIP. Ok, ozoloba bien, toke. Ozo comprendre? Donc omona mwa bokeseni wana, ezali mwa ndambo. À l'époque, Wera ayembaki na français te, mais aujourd'hui Fally ayembi na français. Est ce qu'on est d'accord? Rolls. Omoni sikoyo ndenge nalobi? Mais côté succès, Wera, Wera mpe azalaki na population wana mpenza, nakodouter te. Question mosusu eza, toleka. Wera yemba banzembo ya français, oyokango te? Ntango nakoba banzembo ya français, veut dire banzembo ebetaka. Yo yembela nzembo ya français, Wera yemba oyo ebetaka. Ah, bino moko molukela français makambo toni. Naoloba bien mpo na Wera. Omoni nde sikoyo naoloba bien mpo na Wera, yo ozolinga kaka naloba mabe. Et pourtant nga nazoloba bien mpo na Wera. Wera asala bafeaturing na bashagi. Wana eza bafrançais te. Wana banzembo wana, Wera bando bwaka wana mpena, yo obenga français. Fally ayembaka nzembo ebandeli ti suka, ye moko na français. Te, nabi anglais adéborde, akende ntina asala featuring, bayemba nzembo na anglais et tout, barefrain na anglais. Ah, Rolls, pourquoi Fally lelo bokomisi ye c'est comme si ye nde moto abanda musique ya mboka na biso Congo? Ye nde moto atomboli drapeau, atomboli drapeau makasi, akatisi nango mpena bafrontière chez Fally. Yango nalobi succès na succès na époque. Ndeti apeso exemple, na ntango ya kala bazolata na bango bapantalon boye, eza lokola epanzana boye, mais ya lelo biso ekomi epanzani, mais eza na mwa etirette. Ozo comprendre? Ekoki ozonga mpe tout droit wana. Sikoyo eloko wana faut comprendre. Et puis nayebi soki internet ezalaki te, lelo bato bakoma kosomba musique par internet. Na ntango baWera ezali te. Puis na ntango baWera bateki musique ndenge bateki musique lelo te. Lelo musique ekomi mwa mpasi. Na ntango baWera ezalaki ke ayembi banzembo na ye, et puis baprêtre bazalaki ya danger, baprêtre bazoya mpenza, baopia bambongo. Lelo ekomi musicien faut ozala patron. So oza patron te, donc ça veut dire olia na mwa mpasi. Yango moni musique ekomi mpasi. Werrason, c'est un musicien local mpo na yo? Nalobi te ke aza local. Non, non, nga mpe nalobi. Nalobi te ke aza local. Question nga. Nalobi ke Wera mpe asalaki succès, mais yo obenge local te. Nabi Wera mpe asalaki succès, mais succès, je m'excuse, succès ya Wera na ya Fally, donc y a pas match. Eza ndenge moko te. Pourquoi eza ndenge moko te? Mosusu eza professionnel, mosusu eza succès kaka. On comprendre, hein? Voilà. Mais nga na pose sikoyo question na ngai. Bon, nakenda ngo na ndenge ya normal et tout. Ntange nanga 4 musiciens oyo omonaka ngo na Congo aosala succès, mais aza ne local. Maza local? Ouais, 4. Nalongoli Fally, hein. Nalobi otangela nga. Ah, Rolls. Te, nalongoli Fally mpo Fally na liste ya baloko azalaka te. Ya nalobi yo otangela nga 4 musiciens oyo baza baloko, mais basala na bango succès awa, mais libanda en tout cas te, baza kaka baloko mpona. Héritier. Ntango otangi Héritier, olobi local, tokende yango. Non, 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 te, nakoloba local te. Héritier abimisa album, ti lelo eza na succès. Eloko wana nde bobosana yango. Ok, maa local mpona yo? Nalobi te kaza local. Olobi natanga bamusiciens oyo toyokaka na Congo. Mais baa balocal. Wana il s'engage que toi. Te, nga nde question na wana, Enoch, s'engage que toi. Nalobi boye, olobi na nga bien, bamusicien oyo babetaka kaka na Congo, baza na succès. Mais baza balocal. Pas de souci, so baza balocal, bon, baza balocal. Nani? Héritier. Local. Aza na succès Ma local. Na Congo. Ah. Hein? Ah. Oh, nani, comment nini? Rolls, nabandeli question. Pardon, pardon, zela. Nalobi boye, question na ngai eza simple. Makambo ngo yango oyo. Donc, toleka, toleka, toleka. Oh, voilà. Rolls, ça va? Oui. Tu vas bien? Mm. Nasepeli na rayo la tiens. Merci. Nalobi boye, tangelanga ba 4 musiciens oyo baza locaux, mais awa na mboka na biso Congo baza na succès. Héritier. Ntango otangi Héritier, olobi bien local. Bon, Tokende yango Héritier aza na succès na mboka na biso. Oyo nani, komoni nani? Maza local mpo na yo, Héritier? Gali aza na succès na mboka na biso. Maza local mpo na yo? Jez Mawete aza na succès na mboka na biso. Fabregas aza na succès na mboka na biso. 4 ekoki te? Bango tu baa baloko. Bango nyonso baa baloko, mais 4 na tangi, bango baa na succès. So tofandi boye, tobeta bamusicien, totanga na Congo, bato wana atangi déjà baza dans les bons. Mpo na yo, musicien azali local aza musicien ya ndenge nini? Musicien aza local aza musicien oyo musique ne eyokama kaka na pays. Kaka na pays. Voilà. Alors ndenge nini? Fabregas na Fally Ipupa bake esika moko kozwa ba trophée. Fally azwi deux trophées na Frima, Fabregas mpe azwi trophée moko na Frima. Est-ce que moto azali bongo local akozwa trophée ya international? Eza ya Afrique nini? Centrale. To batie Afrique centrale, batie pays nini na pays nini? Bapays eza ebele na Afrique centrale, exactement. Mais déjà sikoyo na Afrique, écoute d'abord, na Afrique centrale nini edominaka? Si Congo te. Donc déjà eza débat moko tokokende yango, tokoincline na kati te. Soki ezalaki meilleur artiste africain wana, tolingi toya kosala yango analyse, mais eza nango Afrique centrale. Otrouve nango normal? Normal. Na ndenge nini? Amérité normal. Yango mpe botika baFabregas bazwaka mpe msu mwa babiloko wana ti esala bango bien. Balekaka na baTV, bazwaka te. To félicité maestro, asali bien ndenge azwi yango. Bato bakoloba mingi mpona trophée ya Fally, bakoloba yango te, amérité deuxième trophée wana te. Pourquoi? Par rapport ya live et tout. Fally, Fally, pardon, ntango na barépétition na ye moko mwa koyembaka ya kokoso et tout, baconcert na ye nanu, concert ya Fally ebima te, ezala une heure du temps to 40 minutes comme ça. Bino, mpona bino live ezalaka eza question. Bino, mpona bino live, mpona ngai mpona bino live ka fo artiste te. Natie mpona babata, mpona bino live nabongama nao wana babien te. Mpona bino live ezalaka fo artiste ayemba, or que live ça compte, ezala makambo ebele. Ok, tozoyoka. Organisation. Ok. Ozo comprendre, ezalaka na kati ya live. Est ce que boyebango bainstrument ezalaka na kati ya live? Sikoyo wana nyonso bino momoni te, obika koyemba. Ntango Fally abima bameilleur chanteur na Congo, bato wana nyonso bazala ye wapi? Fo Fally abima meilleur chanteur, si ere wana baFerre mpe bazalaka ti, ere wana baHéritier mpe bazalaka ti, baJB mpe bazalaka. Sikoyo azwa ye meilleur chanteur ndeni? Bamanda chante bazalaka. Obosani naokende, bapapa oyemba bazalaki. Abime meilleur chanteur ndeni? Donc bino bokanisa ti bofandi mpena boyebaka Fally ayebi oyemba te. Donc bino, mpona bino koganga nde eza koyemba. Naloba yango tout temps, Fally aza voix le plus commercial. Donc ça veut dire commercial aza moto soki atie ata te a azotekama. Donc c'est lui le meilleur. Soki atie nini? Ata atie a ekotekama. Donc c'est lui le meilleur. Sikoyo yo oza grand chanteur, oteka musique te. Yo oza grand chanteur, olia mpe bato, obiba mpe baninga makolo, mais musique etekama kaka te. Tu parles de grand chanteur. Kolia bato, na comprendre te. Kasi yo nalobi te, mpo bino ba musique eza kolia bato, ole bato, oyibi mpe baninga makolo, mais musique etekama kaka te. Oleka na TV, oyoba biso ke yo oza grand chanteur. Na aleka na TV, aloba ye aza grand? Kasi yo babi te, mpo bino bolinga bokomisa bato baza bagrand chanteur. Bagrand chanteur kuloka baReddy Amisi, bafanda na bandako, bakanga maboko na mboko. Nayemba live koleka Reddy Amisi na mboko? Nani akoyemba live koleka Reddy Amisi? Aza te, aza te. Bagrand chanteur na bino wana bakoka même pas playback. Oyo eza ke musicien nyonso international fo ayeba nde babetaka playback, mais grand chanteur azokoka komaîtrise playback te, azotengama, baosakana ne lokwa ba DJ. Asutukaka bo azali panzi bo nzembo mosusu ebandi, azobunga bapa ale wana nyonso kaka aza grand chanteur. Tu parles de qui? Naosala allusion ya bagrand chanteur ya mboka oyo botanga bakombo na bango. Mais tu sais quand même, Ferre Gola, bah, c'est un grand chanteur oyo poyebi. Ferre Gola mongongo mokie. Pardon? Aza mongongo mokie. Nazoka. Ferre Gola mongongo mokie. Botika olukele makambo. So azalaki meilleur chanteur na ngai, aza numéro 1 na musique ya Congo. Mongongo mokie na ndeni? Mpo bino yango kasa so oyemba mongongo mokie, mongongo fine, ça veut dire koza meilleur chanteur. Napesi exemple ti ndeti nga nalela Reddy Amisi. So Reddy Amisi ayemba baChair de poule ebima, nga ayemba voix nini? Bamodogo bayemba voix nini? BaSerge Mabiala bayemba voix nini? Hein, Wera oyo asalaka succès na mboko bo, baWera, Wera ayemba ndeni? Wera aleki Fally na oyemba mpe bosaka na musique. BaWera basala succès na mboko, Wera ayemba nini? BaFranco basala succès na mboko, Franco alobaka kutu masala succès na mboko devant batabulei. Ntango mpe tomekaka koloba, fo tozonga mpe na histoire. Lelo bino na mboka bomobisa, mais Fally faux chanteur, parce que Fally azomema musique ya Congo, ye moto akokumba jeunesse ya Congo. Respecter l'homme dans son époque. Voilà. Carrière ya Ferre lelo, elobelaka wani? En tout cas, carrière ya Ferre, azali motu mwa asala baeffort mingi te. So na bino apesa sur 10 na carrière ya Ferre, ana 4. Explique-toi. Ana 4. Aza na esprit écoute te, aza na entourage ya bien te, amaîtrise makambo azoloba te na TV. Et puis leader d'opinion lokola Ferre Gola, ata nzembo eza mabe, ayembi na français mabe, melekaka kaka. Ata asala erreur na émission, elekaka kaka. Tu trouves ça normal? Na carrière ne, aza na 4 sur 10. So carrière ya Ferre Gola ezalaki nkombo longo, opesa nkombo nini? So ezalaki nkombo te, saka so ezali telefone, nga ozala itel. Te, nkombo, nkombo. Mambweni. Rolls. Toleka te. Yo kotaka kaka na mambo ya Ferre boye ndeni? Beta mpe maso bamusicien mosusu te, bamusicien baza ebele te. Oyelanga kaka mambo ya Ferre. Mambweni eyilo ndeni? Enoki, olobisanga fort na démission. Musique. Musique eya mpasi ya lelo. Fala komisi musique mpasi yango na bana bino. Moi, so na bino mpona carrière ya Héritier avec ya Ferre Gola, je vais apprécier de Héritier, parce que Héritier aza na deux albums, mais asali makambo ya bien. Comprendre, hein? Donc voilà. Est ce que olandi conseil oyo Sele apesi bino? Abiki yango te, bolongwa na distraction. Oyo apesi bawario. Sele no, ye mo alongwa no na distraction. Avant ya kopesa bawario, ye mo fo alongwa no na distraction, mpo ye mo aza mama na moto ya distraction, aswana na bato nyonso. Avant ya kopesa motu conseil, fo oza exemplaire te. So oza exemplaire te, moto ayoka conseil nyonso te. Mo te, bato bamoni ebolole. Mais na biso bato raisonnaka, apesi ne conseil ya mabe te, mais tellement oza exemplaire te, bato bazwaka concert no bien. Tomoni teke bato afere bango bango kotake mpo ya nini opesa ta na buzoba. On comprend, voilà. Mais quand même osepeli nango? Ah ben oui, alobi na ye pas mal, alobi na ye pas mal. Mais est ce que tokolobaka yango te soki Sele oyo moto aza na camp ya bango te, aza na camp ya Ferre Gola, akomi koarrive kopesa bato ya camp mosusu conseil, tolobaka kuna vide ezali? Bino boloba Ferre Gola dali Fally abomela Sele oyo nani mutu te. Bokasi Fally nde aza nayebi. Sele oyo ayebi te ke Fally aleki Ferre. Sele oyo ayebi te, à part oza musicien, mais aa mutu lokola biso boye, ayebi ke Fally aleki Ferre na makambo ebele. Ata Ferre mwa miyebi ke Fally aleki ye. Et puis biso bacongolais, moto otya Ferre na baerreur, ole topousse Ferre asala musique moko ya bien mpo akende liboso. Bazala ata lokola deux personnes, bakende koreprésente mboka na biso. Mais biso tozofinaka Ferre na bapolémique ezanga ntina. Yango nalobaka, bagaulois baza bameilleur fan te. Tana nzembo wana bete biso yapa e yapa ndeni yapa wana eza nini? Nayebi te so abete nzembo wana baideni. Et puis entourage ya Ferre, bokopekisa banzembo ya bongo te. Ti moninga oyemba mpena bo botiki, ebimi mpe ebimi mpe boko eta challenge nango. So esali combien na bachallenge ya batiktoker eleki yango? Vous trouvez cela normal? Non, mais chargé ya communication ya Ferre Gola alobi yango te, eza na dynastie, ezalaki bagénérique mo. Ferre Gola azalaka bongo, biso nyonso toyebi. Ferre Gola déjà abwaka banzembo ndambu. Boko etala premier album na ye, abanda obwaka ndambu. Aloba te ke bapirate, mpona ngona lokola bato balobaka bapirate. Ferre Gola, stratégie ne ezalaka abimisaka banzembo ndambu ndambu. Donc wana ye ndenge na ye wana, ndenge omona album mobimba ebimi, yango wana aomeka ata te chance, mais ayebaka esimbi te. Na esaka dynastie, na émission na esaka dynastie esimba te, ondima ye te. Po ani sikoyo lelo opesi nga raison? Nalobi noke dynastie esimba te. Wana ebimi te. Oh papa. Wana eza ba Oyo ebetana nini? Wana eza juste ba Kasi te, babe mobimba yango wana te, esa succès te, esa succès te. Oyo soki nini anile album wana abimisa yo te, aluka asala makambo mosusu. So Ferre atemi liboso na okoyebisa nini? Asala ba effort makasi. Kote nini? Amatisa mosala. Amatisa mosala. Ah, chance nini okopesa na dynastie oyo keno te? Babimisa yango te mpo se pola eza daa na image ya mabe. Oyoki Mambili Kinton alobi te, alobi comment te, voilà, soki dynastie ebimi sans vocal na ye ezala ekosimba te, sans pardon bacri na ye ezala. Boye mo ayebi babiri to mpe eloko esala nango succès, bo ata batie yo te to batie yo te, esala nango succès te, ekobeta nango te. Banzembo yango yaka deja ebimi ya pa e ya pa. Ah, bato affaire babita mabe. Oyoki place wana te? Petit oyo yaya wana kolinga na ye yo te, efeka motema. Fera motema mabe. Rolls Rolls, tokomi na suka émission. C'est gentil, nasepeli no deuxième fois na plateau no. En tout cas esali nga ba bien vraiment. Tu étais à l'aise, j'espère? Très à l'aise. Ok, tokomi na suka. Okoloba nini na bato bakolanda yo? Puis chance nini okopesa? Babokontinue kopersévérer, mais boyebisa Ferre Gola asala nobe effort ya kotinda bavoka bakende soutenir Gautier Se. En tout cas eza nango elo mwa malamu te, po biso nyonso toyebi ke Gautier Se nde aza na aa na solo ya boloko. Lobaka bamema ngo na bazigzag wana, ozo comprendre. Et puis bawario bazalaka toujours na esprit wana ya kosoutenir artiste na bango na ndenge ya solo. Na ndenge ya solo, voilà. Merci beaucoup, très cher internaute. C'était la Rolls. Tosololi Maematal actualité. Tosololi Pembe. Tobeti Masolo ya dynastie. Tobeti Masolo ya trophée ya Fally Ipupa. Tobeti Masolo ya trophée ya Fabregas. Mais soki avant na quatre émissions na bai oyo na opposant yango mpena ntango ya Monique asilisi, me na poser question pour kazala calme. Rolls. Pasteur Marcelo lelo alobi que non, Papa Wemba na King Kester, King Kester pardon, ezali bato babebisi génération ntina mokolo ya lelo. Ah, faux pasteur. Pardon? Boyebi te kaka faux pasteur. Boyebi te ke Marcelo aza faux pasteur. Po te kaka na bien église, faut tiaka bakombo bato na kati. Po gagner kaka bandimi, faut tiaka bakombo ba musicien na kati. Bo baa bato mo baya koteya liloba Nzambe ti bafali mpena baoteya mpe bamisie babongwana, me okoloba te ke jeunesse ebebi mpona Fally, mpona Papa Wemba. Donc déjà wana eza mabe. Donc yango fo basalelaka banzambe solo, batika babiloko wana ya kosala lokola ya baimpression moko ndie bango baza basaint. Baza basaint te, mposo bazali basaint nde basala makambo basalaka te. Atika Papa Wemba pema na kimia. Merci beaucoup, Rolls. Alors, très cher internaute, c'était Rolls. On a essayé de parler, de toucher moi, l'actualité, il y a musique, il y a mboka na biso. Quant à moi, j'ai dit un grand merci na Yaouli Moucheni, les codes mondial, les paquebots. Hein. Merci beaucoup pour cette marque de confiance et merci pour les soutiens. Mais aussi, Sam Kunku, les nécessaires number 10. Merci pour les soutiens également. Sam Kunku, Maître Tigre Makanda, les grands Mukomboso, les Poutines, l'homme de Satan 2, 3, 4 est réservé, les grands fondateurs de la grande famille, de la grande famille Liseke. J'ai dit aussi un grand merci à le chauffeur patron. Lui, c'est Dadi Panzu, un chauffeur patron. Hein. Aux la voiture, dans les la boma, matadi, on a besoin comme on a kin. Ah, koko so anze kozate. Dadi Panzu, on a besoin de contacter et puis tout là sans problème. Alors, quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, bye chez vous. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa. En croire Ado Yuwe, ambassadeur de la jeunesse congolaise, l'objectif est d'apporter une solution rapide liée à la création d'un espace d'échange entièrement consacré à la cause de tous les jeunes Congolais d'ici et d'ailleurs. L'ambassade de la jeunesse congolaise vous concerne tous. N'hésitez pas. Vous devez comprendre que ce qui nous réunit nous rend plus forts. Et nous allons avancer toujours avec la paix et surtout l'unité nationale. Voilà pourquoi j'invite toute la jeunesse congolaise à se joindre à nous pour collaborer ensemble. Moi, je joue juste ce rôle de médiateur et le rôle d'avocat. Je serai là pour vous et je me donnerai corps et âme juste pour vos préoccupations et vos problèmes. On sera là. L'avenir de la République démocratique du Congo promet meilleur et cet avenir est beau. Et nous allons construire tous ensemble l'histoire de ce beau pays, la République démocratique du Congo. D'après les invités, l'inauguration de ces bâtiments se veut être la concrétisation de la volonté du chef de l'État, Félix Tshisekedi, dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise. Et je déclare donc en ce jour inaugurer ces bâtiments qui est dédié à la jeunesse et j'invite toute la jeunesse congolaise à fréquenter cet endroit parce que nous mettrons à la disposition de ces lieux toutes les informations et toutes les opportunités pour la jeunesse, mais également que nous tous puissions travailler à côté de nos autorités militaires et sécuritaires sur la question de la paix pour notre pays. Projet, ne restez pas ces jeunes-là qui est en train de murmurer, de pleurnicher à tout moment. Essayez un peu de penser à quelque chose à faire et puis voir l'ambassadeur. C'est l'ambassadeur qui vous fera la voix pour voir le ministre qui peut peut-être concrétiser votre projet. Mais c'est un plaisir, c'est une fierté aujourd'hui d'avoir ces très beaux cadres qui désormais pourra recevoir des doléances, recevoir quelques problèmes que nous avons nous jeunes. Donc je dirais coup de chapeau. Depuis sa nomination au rang d'ambassadeur de la jeunesse pour la paix en RDC, ce digne fils du pays se démène grâce à l'action coordonnée du ministère de la Jeunesse à faire les lobbying et plaidoyer pour l'épanouissement de la jeunesse et son implication dans les processus de prise de décision dans les institutions étatiques.